Lei. Gled. Gled. Où est-ce classe? Cinquième. Cinquième. Où est-ce que tu as dit? Si papa n'a pas dit Bazali. Bakiwak. Batika nanda. Yo bimio kimi bango mwa chuki yo kanga makelele. Tiko o bo kote kango combien? Mi balé 100 francs. Donc likelele mi balé 100 francs. Montréal zula ba diaspora ba landa likelele ngonde ngezali zume ba muna. Mbote aya? Mbote. Kombunani. Jenny. O kangi makelele Jenny. Je suis un peu plus de 1000. Na ji 5300. La ki sambo 5300 ba ndeko balanda. Yango yo na lié mikate. Na lié mikate ya 500. Na kwanga 600 na likayabu mwa ba tianga pipi la mbweta. Na pipi la mbweta si matono mingi bana mambra bo alibe kolanda nga wa bino chef ngungi za mazamba na Gloria Bemba Television. Wanite na monite yimoko azali wana Gloria Bemba Television. Gloria Bemba Television, Gloria Bemba aliwana mama sociale aliwana kaka ako sala ka liso likola liso nga chef nza mazamba balandi ba diaspora nyo so tout partout bisika nyo tout bozali na bosanite na yeko tel sabino ete beta ya vin denge te ba kinwa ba peuple denge tozo bika awa to sali découverte mo tozo kita sur le terrain bo mo na makambe bele denge tozo tamwa na bango de tozo pusana ya ya boya tozo na bango awa tozo solo la na bango ya ya mbote ya ya mbote kombo no nani kombo na Christelle. Christelle, vous êtes en classe 6e. 6e. Awa siko oyo oyé ko sala nini awa. To kanga makelele. Bo kanga makelele. Siko bo kanga makelele ngwana siko bo sala ngulo lenge boni. To teka. Bo teka. Likela ngosiko bo teka ngo combien? Moko 100 francs. Moko 100 francs. Moko 100 francs tindongo zu oyo boye. Yango eswaka? Te. Na kangi boye. Oyo bo ndenge azu likelele bo doc moko o nde ya libe 100 francs. Ah, bana membre ba diaspora nyo tout bozo landa donc musala ba leki ba ko sala yango mbote yaya mbote kombonani Odette. Odette mama Odette ndo ya mama na ngai Odette ko za na classe ni 6e papa na mama bazali papa ki wapi papa zala arte papa zala arte na mama bazala arte sikoyo awa ovanda ifanani e pa makulutu oye ko kanga makelele bozu makelele te tokai wapiamo toteki deja boteki deja tiko teki a osomi nganga ipona oki olamba jomo mutupe olamba ngodete na banani ba olyang koka kolia mama kulote pa kolia koka kolia mama kulote pa kolia ah merci olobini nini na ba diaspora nyo so to bazolanda yo balanda biso nyo so olobini ipona bango bana lovika bambote na bonka bango nyo so koto bazali. Ok, merci bana mambo bo moni tozali na baya tozo swana bango. Yoka yande makele zo lela. Ngakange. Mbote yaya? Mbote. Kumbuna. Gled. Lei. Gled. Gled. Oza klasi ni? 5e. 5e. Ozo kanga makele le. Siko papa na mama pe bazali. Baki wapi? Batika nanda ku. Yo bimio kimi bango mwa chuki yo kanga makele le. Tiko o bo kote kanga combien? Mi balé 100 francs. Donc, lesquels les mi balé 100 francs? Montréal, zula ba diaspora ba landa, lesquels les ngondenge zali, zume ba muna, ndenge makele le vraiment yango yo. Bande ko bomoni to zana bino, to zana ngomba Kinshasa nga bino chef ngungu za mazamba na Gloria Bemba Television, to zo tambola kaka kolobana bino makam oyo esengel makam oyo tali mbote aya? Mbote. Kombunani. Jenny. O kangi makele Jenny? Nakai makelele. Oteki deja? Oteki da makelele na yo? Nateki. Ozu combien makelele oteki? Nateki 1200. 1200. Osa na 1200 oni? Na mon école. Olia ni école. Mikate. Spaghetti ba biscuit ba bombo. Awa yebisa bandu bazona da biso tozana wapi hapo? Tozana na Kimbanseke. Kimbanseke. Okay. Bana mambre.
tozana bino bomoni makelele yango yo Montréal azui bana ba diaspora nyo to bozolanda biso tozo kende kaka ko kitakita kaka ah pe kure zalaka botala ka TV totala ba TV to mela pe ba maya malili bino so to lia to mela ka malili ji mai ba masanga no se malili. OK, merci. Ya Gladi, ya Gladi yango wana bana mambo bomoni awa tozo tambula na bino tozo kende longo bomoni balandi ya Gloria Bemba télévision Gloria Bemba télévision tozana bino partout monde entier biskano to bozali boza kolanda biso makamba kitoko ningi zali tozo kende wana to monete mama moko atalaka wana azote kamikati balandi ya ba diaspora ni to bozola nganga bino chef nzamba nzamba to komela ye ko tuna ete na mosala nga salaka awumeli ndenge ni na mosala ngo ezakabelo lengi nini aw mama Sylvie c'est que mama Sylvie oyebani ya bikote mobimba wa naibani don naba moto ni to nazo mona ko na point tika c'est pas mama Sylvie c'est que yo muto somba mutaliboso ko ta mutaliboso nga mutaliboso c'est que comme pe quartier pe quartier Sylvie hein. C'est quoi le bon nom de Mama Sylvie? Au Teka Kanawa, tout le monde veut Teka Mikate, au Teka Pemo, moi, ma cabou, mais quand on retourne la bande de Kotan, ma tala talawana, au dos en dingue ni moussala. Non, bon, ça va, c'est le bac à la table, tala tabou. Bon, Mikata, on sala, quand on teka, il tangue sa pebana. Il y a un tangue, c'est un bana, et on a un jubilé moyen, un sombre sika, on a vendu. Ah, c'est que, oh, bande de Kwazo Landa. C'est très important. Donc c'est que ndengo zana mikate oyo yo teka ka yango mutesombelo yo mabelo yo. Yango wana. Ah, donc yo zoteka ndam zo bomba. Na zoteka na zo bomba ndele yango na sombele. Ah, c'est que pitang sera pe bana ndengo zali koza bana combien? Bana bana misato. Koza bana misato. Papa pe zali. Papa voyage. Si au Teka Kabongo, awa tu na kaoche tu a tu bana tu baby ke mikate yo mutu Teka ka awa c'est que ils a peine mouvement moko malam. Ils a mouvement malam ils a bien. Ah si ko okoloba nini mama Sylvie loba moi makasi bande ko bazola ndabiso bande ko ya Gloria Bemba télévision loba moi makasi okoloba nini na ba mama o bavaye na ndako moya ko débrouiller zate moya ko teke zate alors. Ba mama ba vandi na banda on a pesi bango pela li boso ko vandi zan importance fo me banda ko débrouiller pour ko tani sa bana pope oso mabisika o ipo bana no bazana vya mala. Merci mama Sylvie. Merci bande ko balandi tozana bino longo to ko tambola bayaya mbote na biso awo mekana mwe bino na ba Congo musani bo sala bo dono mikono bo loba yo na ko monaka nga ko monanga mana uto chunguna makelele yo ko monne ma uto chunguna tala no kuna liboso so zo loba ko monona ni ko monanga e mana ya ko chunguna makelele o tume makelele te ki yango pe deja na te ki yango. Au Tekiango, tu vis combien? J'ai 5300. L'Axambon, 5300 bandes de Kobala. Yango, Nalie Mikate. Nalie Mikate à 500. Nakuanga 600, Nalikaya, pour moi, on va tirer un pipi en boîte. Na pipi la boîte. Si quoi bongo, papa Pazali, maman Zali. Papa Zali, maman Pazali. Vous avez la classe ici? Nan la 5e. Si quoi vous avez la 5e? Si quoi, quand vous vendez Kabo, et l'on est tindo pour nous te calquer les lekinamba. Vous avez un bon goût? Ah, ok. Yaya, mbote yaya? Mbote. Yo pote ki li kele le? Pote ki combien? Ya te ki la, ya 3500. Ya 3500? Oui. Ya 3500? Oui. Ok, yi nangwa ya? Ok. Ok, yi? Yaka loba. Kombo nan? Kombo nan Joyce. Kombo Joyce. Oza klasi ni? Premier CEO. Premier CEO. Ouchu o teka li kele ko chumbo li kele le? O te ki anonyo te le ki bien? Ok. Sigo, ozimbo ngano chango wat? Yango na poche. OK, merci beaucoup. Wana tozali bandeko to ko tambola wa to monipe yaya mwasi azali awa. Yaya na ngai mbote. Boni, ça va? Ça va bien. Oh nani, oh ndé mwana na yo. Mwana na yo. Oboti anini. Pana 2024. 2024 comme no pese nani. Sylvie. Comment les pegan ndoya mama Sylvie kuna? Ah, c'est que sigo yo sigo timbe ngoza wana ko bala za watu. Nakingasani. Bosola pena ye. La ka pota la mwana. Te mikolo aya sute pena mama ma fama na bango ko ya koto. Maka ma ferme na bango ko. Donc ye kaka tangu abandona na ferme amonyo ba moko achomba amonzi. Te adale koto. Adale koto. OK, sikoyo tozali awa toza kosala dekuveje bisabiso
quartier oyo mo bakuna bazalaka bolala bino bien bakuna pe bazalaka bakuna bazalaka te me bakuna ne bakumi oyo kuto bomo ko te abana bandako na machete ba ko te abana ok ayo buka bandako ko iba na bandako abato sa ba yaya sa ba cha ba komuno nani ngaji nani ngaji ajei oja nini eh oja kanini Fufu. Anini. Nambishi. Tumba mama nani? Mama. Tumba mama nani? Mama. Tumba ni mama. Tumba papa. Papa. Papa sore combo. Okay. Yoba na mama go ya bemba. Loba mama go ya bonjour. Bonjour. Loba mama go ya. Goya. Bonjour. Bonjour. Wana c'est l'ambiance bana mambre. Bomoni tozana bino esika oyo bomoni za malang mingi. Mbote mama la ngai. Mbote mama. Moi li soto sola ka ku kabula moi li sona mama melamai Montréal omoni makambo zali bele balandi ya gloria bemba bomoni toto ko tambula kana bino ko laksa ka bino makambo ko sala bino ba découverte ki toko tozana quartier ki toko omoni teza quartier moko malamu ba diaspora bazo somba na ngambu wana eza orphelina ndeko nanga akoko zwa bo orphelina Montréal zwa orphelina na bamuna eza da développer makambo ki toko ezali yango omoni te bana mambre tozana bino bele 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 bisika ezwa mibino akato continue mas mbote papa mbote papa nangai papa yo po vanda kawa ngana fanda te ngande siko na uta ka cité to ya nde ko luka ko to ko luka ka musani o yo luka ka bon nde to zabo to pona ka te ko pinyo se ko mona na briki to beti zelo to koti si mutu pa zana poza gat asa sa be tanto sala ka okay donc ko pinyo so to aka yo o ya ko luka ko pia o jo ke yo ke o sali makam na yo c'est bon bana mambo bozona da biso makambeze bele wana bo mona te to ko découvrir wana na se na basiti oyo ya mama Jeanne Petro kende ko talango makambe bele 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 ko lekana to kozala pena papa ba diaspora to bo mona makambu to bo lingi bo sala e kozala kitoko mingi wana to zokende ko sola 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 na yo pe kozala kakawa bon bisho to sala ane transport nzila oyo nzila oyo to ane transport nzila oyo to zwa batu na se ne to koti bon watara mapango na bango si ko rentabilité pe za malama en tout cas no se kitoko kimela li makasi monte na ngambo yo feline za liawa na be kol batongi bon liboso to zana RTNCD bazana sit na ba somba to zana affaire sociale ba affaire sociale ba za masomba mapango na bango ba za nzila kitoko pe ba kamitu gele ka ernyoso nzila oyo ba sala e kineti aéroport Dila route mokali on miti route mokali keti aéroport de ba sa deuxième dila aéroport ya libe bon mbote mama mbote papa boni kuna mama bien est-ce que awa to moni yo ozo sa makelele na osa make na ye somba na ye somba awa na ye sala polo bina ke tek siko abo osombi bo cantine makele katika tu combien 50000 pour ce que bo 50000 osoma 50000 siko ko tek wana ogo bi sa tuwa combien Na ebi tena ke coach anana mbandi pote na yeba soke ebi makombe bwino yebate aseke pe pamakele o chindi ngoteka ka etangisa ka pe bana makamutu normal etangisa bana esisi pe bana aba class kana na mumbuna ya tambusa o ili ta papa pazolia papa pazolia kaka nyoso tuka ka na makele lo na makele lo blo msupe na teka na ngaya pa makele na teka pe manyoko masango blo nyoso na tambusa Bana mambre balandi ya Gloria Bemba Television toza pepe na bino bomoni te toza na makelele ba diaspora bomoni makelele kitoko yango ezali makelele bomoni makelele oyo bolingaka mingi koli yango ezaka kitoko mingi yango te na bengi bino ete bo s'abonner partager pe émission oyo na Gloria Bemba Television bo s'abonner bo liker ba loyo makam kitoko ezali na Gloria Bemba Television toujours qui t'a vraiment sur le terrain oyo ezali kakachini naibi na tezo kakachini naibi te biso to ya ka ko somba biloko mais naibi te so eza kakachini OK totali na njulu ba série to sali descente na njulu ba série wana bomone te bana membre makamba ki toko ezali makamba ki toko to ya moi si yaka te viens bébé yaka nada dali mwati kitoko ya pembe mbote papa na ngai mbote papa papa na ngai kombo nani kiefu papa kiefu yo po vandika awa ngana vandia tena vana nga magimbanse kina yaka ndi copy awa do na sepela kande na milia ngo falena koma awa
Vous avez un million de points pour moi. Oui. Si vous papa, vous avez combien? Vous avez 6 enfants. Vous avez 6 enfants. Si vous avez 6 enfants, vous avez. Donc, vous avez un peu de foot à peine que vous avez un peu de mal. Vous avez un peu de mal. Vous avez un peu de mal. Mais vous avez un peu de mal. Vous avez un peu de mal. Maman, vous avez un peu de mal. Maman, vous avez un peu de mal. Vous avez un peu de mal. Vous avez un peu de mal. Oui. Ah, ok. Vous avez un peu de mal. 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 Vous avez ils ont développé déjà. Donc, au bas, yoga, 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 mais, babette, à moi tout, bamona, on a mis sous, bate belo, bazoya, apona, maman, pango, nzeleza, nyon, c'est bien, donc, développer mes amakas. Ce qui va dire que diba, ils ont gombe, gagate, banjilité, mais pas quand tu as fait un milieu, oyo, à cause de ma belle, n'a pris à bien. Collègue, on n'a pas place pour foutre là. Ok. Bon, on a foutre là, on a y'a un peu sur le terrain. Maï Pézali. Nyon, c'est autorisé, bah, forage Péza. Ok. Ouana, tu obètes ma solo, ouana, si Mazalana, tu zo mata, na terrain. Bala membre, balandi, ya chef Mouinza Mazamba, botonde belo kwa balifuma, boa livre, me belé, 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 kolanda biso, ouana, te bomoni, tozalina, ndeko ingénieur. Mbote ndeko nanga? Mbote ndeko ingénieur. Comment nanga yi ngongolu toma? Ngongolu toma. Wetu awa? Wetu awa. Malukani? Malubim. Yebisa bandeko balandi ya glo ya bemba televizyo epi bato ebele ba tribe ebele balanda kabiso baluba bali wana beta mwe loko mona chiluba pona bayo kabiso ize eza la mwa kitoko mingi. To tudini disanga jakumona no munu dibaluemo. Ce que tu fais bien pour boire, tu as coulé pour micro. Mon nom de balle, tu as coulé ton ambile, tu as coulé ton ambile. Ok, ok. Merci beaucoup, merci vraiment, merci. Merci, bon membre. On est bon, on est émission à Bissot et Kombe Nasuka, na Pessibino, merci Mingi, Nengue, tu boulana Kinga Wabino, chef Nizam Zamba, Bolole, Yangwe Mosenzi, Motua Makolongulu, na Gloria Bemba Télévision. Gloria Bemba Télévision, tu as libé Penepe Nabino, tu as ton de la cabine, Makambu, Masole Tali, Mabina, Mboka Nabiso, Masole Tali, Culture, Mboka Nabiso, et dans la cabine. Malam Mingi, yango na ebisi bino bo partager émission yo bo liker bo partager nyo to bo tala ngo bo tonde belé na ndako bo libe ko landa ngai na pesi bino merci mingi oye ta ko solo la bo ngi bo benga ngato sola numéro yango wana bo benga to sola kitoko kimi na mabote na bionde to kutani mbala sima baba.